Nakoluka yoe, nakobenga yo, nakaluka yoe, nakobenga yo, Hallelujah. Erekoki ya prière na biso. Erekoki pona kozongisa merci liboso na Nzambe. Oyo ezali mokolo na biso, ezalaka ya prière intercession. Azali koinvite bino nyonso moment oyo lisusu oyo etali Nzambe apesi biso. Merci po ete Nzambe aza malamu na biso. Merci po ete azali oyo alingaka biso, mokonzi malamu na biso, mokonzi na nkembo. Alléluia. Erekoki tika ete ensemble to zwa position na biso ya prière. Tozali kokotisa na programme na biso ya Zoom. Nzambe oyo azalaka mobateli, oyo ayokaka celui qui écoute nos prières, qui répond, puisse être attentif à nos prières à ce moment. Merci beaucoup. Notre Dieu est le Dieu de toute grâce, l'incomparable qui règne, qui continue à régner à chaque jour et à chaque moment. Merci, à lui soit la gloire, à lui soit l'honneur. Le Dieu là qui ne change pas. Alléluia. Merci Seigneur. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré. Merci. De tous nos cœurs, je te chante, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es digne, Seigneur Jésus. Tu es digne d'être adoré de tous nos cœurs, de tous nos cœurs. Nous te chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le Dieu de gloire, prince de paix, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange, tous nos verrons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être
chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le roi de gloire. Précédé de paix, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louer, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Tu es digne, Seigneur Jésus, tu es digne d'être à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le roi de gloire. Précédé de paix, tu es le roi de gloire. D'être adoré de tout mon cœur, de tout mon cœur. Nous te chantons, à jamais tu es le roi de gloire. Tu es le roi de gloire. Précédé de paix, tu es le roi de gloire. Tu es digne de louange, tous nous venons à toi. Pour chanter, tu es digne d'être adoré. Oui, tozongisi Nzambe merci. Nzambe oya bateli biso mokolo lelo, Nzambe oya kolingaka biso, oya kotikaka biso te, Nzambe oyo lokumu nkembo na masanjoli ezongaka ntango nyonso epai na ye, oya bonge na yango tosambeli na kombo na Yesu Masiya. Yahweh merci po ete Yahweh mosusu pene na biso aza te nkolo, Nzambe mosusu akoki kobatela biso Yahweh na moma oyo aza te, Yahweh oyo biso tokoki kopusa na kopanche Masiya aza te, soki yo te oyo kozalaka mpe okowumelaka libela na libela, soki yo te mosungi malamu, mosungi na nkembo oyo vandi bisika bileki nyonso oyo kolingaka biso Yahweh. Tokoloba merci epai na yo Yahweh na grâce opesi lisusu après midi ya lelo Yahweh po ete l'éternel Dieu Yahweh tokoka kopusana epai na yo Masiya totambolaki banzela ndenge na ndenge Yahweh totambolaki babisika ndenge na ndenge yo ndo ozalaki Nzambe Yahweh oyo finikaki biso yo ndo ozalaki Nzambe oyo simbaki biso na loboko no na nguya yo ndo ozalaki Nzambe oyo bombaki biso yo ndo ozali Nzambe l'éternel Dieu Yahweh oyo pendant tout ce temps tozali kopase ozali oyo ozali kobatela l'éternel Dieu mosusu Yahweh pa biso tokoki kopusana za te mosungi malamu eza yo Nzambe na nguya eza yo Nzambe na nkembo eza yo Nzambe ya masanjolo eza yo Nzambe na elikia ezali yo Yahweh to epai no Yahweh koloba merci kolo ke mobateli na biso eza yo ke mobombi na biso Yahweh eza yo mosungi na biso eza yo Nzambe oyo kozalaka mpe kokontinue kozala libela na libela tombama na yo mokonzi na nguya tombama na yo mokonzi na nguya tombama na mokonzi na nkembo ya po ete mosusu oyo tokoki kotombola Yahweh aza te mosusu oyo biso tokoki koeleve Yahweh aza te soki yo te oyo vandi na trone eleki batrone nyonso soki yo te oyo ozalaka malamu na biso soki yo te oyo kozalaka esengo na nguya esengo na nkembo nkolo merci Yahweh po ete
Kolo totambolaki moi oto bimaki. Yawe tozalaki babisika ndenge na ndenge. Yawe tokotaki babisika ndenge na ndenge. Babisika msu ezalaki Yawe tobimaki na esengo. Babisika msu tobimaki na mawa. Babisika msu Yawe ezalaki ya réussite. Bisika msu ezalaki ya échec. Mais Yawe biso na moment oyo tolingi ko compter ba réussite na biso te tolingi pe Yawe ko raconter ba échec na biso te. Yawe soki obele ko élever kombo na yote, soki obele l'Éternel Dieu ko élever monene na yote, soki obele Yawe Seigneur ko lobate ko zali nzambe oyo zali malamu nkolo. Merci pona bolingono Yawe oyo kovandaka kati na biso. Merci pona bolingo na Yawe yo oyo lingi biso Yawe kotikaka biso te. Yawe kotikaka biso te. Ozali nzambe likolo na nyonso, ozali nzambe esika nyonso Yawe biso tozali Yawe yo ozali tala tina Yawe ozali kosimba kondima na biso, ozali ko répondre na ba prière na biso Yawe, ozali kobatela biso ya tozali otango nyonso nkolo tokoyeba ko élever kombo monene na yo nkolo. Yawe totondi yo, Yawe tokumbisi yo, Yawe lokumu nkembo na masanjo lito eko zongisa epai na yo nzambe oyo bongi na yango, epai na yo Masia oyo kobongwa la katoko lingaka biso nkolo. Merci Jésus nzambe mosusu azate ya mosusu tozala reconnaissance azate. Alléluia. Yawe combien oyo bavandi na mbete hôpital, combien oyo Yawe banzote zali ya kolemba nkolo bazali kozela Yawe ba élever kombono bazali kozela l'Éternel Dieu. Alléluia. Yawe Seigneur. Alléluia. Oza nzambe. Alléluia. Merci Seigneur. Oza nzambe Yawe. Alléluia. Nakumbisi yo, n'éleve yo nzambe. Alléluia. Yawe napesa yo nini nzambe nanga, napesa yo nini, napesa yo nini Yawe nanga, napesa yo nini, Yawe napesa yo nini nzambe nanga, napesa yo nini, Yawe napesa yo nini nzambe nanga, napesa yo longa na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo nini, pesa yo nini nzambe nanga, na pesa longa na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo nini, Yawe na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo nini, Yawe na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo, oh Yawe na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo nini, Yawe na pesa yo nini nzambe nanga, na pesa yo nini. Oui ndeko na ngai azali nzambe ni tokoki kopesa ye nzambe oyo soki tokontinue tokoyemba tokoloba il est bon. Voilà pourquoi na monene na ye tozali koeleve ye nzambe oyo ndeko na ngai nini oyo tokoki kopesa oyo ekoki susu kopesa masanjoli, ekoki kopuse su koyoka mingongo na biso, soki mitema na biso te, soki volonté te, soki temps oyo te oyo biso tozali kopesa. Haleluya na yango tozali kozongisa nzambe wana merci, tozali koeleve kombo na ye nini oyo tokoki kopesa, ozali kotombola koloba azali nzambe oyo azali kosimba yo, azali koeleve tanga bolamu na ye oyo nyonso azali kosala. Zala reconnaissant na moma oyo tosambe na kombo na Yesu Masihi. Haleluya. Yawe nini Yawe biso tokoki kopesa epai na yo Yawe moma oyo soki koeleve kombo na yo te, moma oso koloba toza merveilleux nkolo. Yawe tango nazali komona toute ma famille chrétienne en ligne, toute ma famille en bonne santé, Yawe tozali kobengana les amis Seigneur en bonne santé, Yawe quel que soit
quelques soucis nkolo yawe me yawe tolingi kozonga nsima ya baregret te tolingi kozonga nsima ya susi te kasi yawe tolingi tovandisa yo nzambe oyo kolingaka biso kotikaka biso te yawe kotanga bolamu na yo l'Éternel Dieu yawe oza nzambe oyo oza malamu yawe ntango tozali koyoka bamisusu bazalaki maladi yawe bakomi ya bonne santé yawe ntango tozali koyoka bamisusu bazalaki mpe na basymptôme bakomi en bonne santé yawe ntango tozali koyoka baoyo bakotaki meme bopito yawe bazali koloba yawe oza nzambe oza malamu yawe nani akokai na yo haleluya yawe na makomino euta koleka yawe toyekolaki ke yo oza fidèle ozali nzambe oyo changeaka liloba na yo te yawe olobaki okoprotege biso ozali koprotege biso yawe yo olobaki l'Éternel Dieu okotambola na biso ozali kotambola na biso yawe yo olobaki okozala na biso elongo nkolo ozali kotika biso te oza nzambe oyo oza malamu yawe okotaki na biso bamisusu yawe bavisite na bopito tongwa lelo yawe nkolo ntango tobimi yawe toleki bamisusu na eloko te kasi yawe ezali grâce ngoluno l'Éternel Dieu oyo ekovandaka ekosalaka kati na biso tala ntina nkolo l'Éternel Dieu yawe tolingi kozala baingrate liboso na yo tolingi kozala baingrate yawe soki kozongiso merci te soki koeleve kombo na yo te kolobaki oyo akokani na yo aza te kolobaki l'Éternel Dieu règne zala na yo mokonzi nkolo ozali oyo ozali kokonfondre bato na mayele ozali oyo ozali kokonfondre basage ozali nzambe okotikala nzambe yawe ntango ozali kobatela bafaible ozali kosimba bango na loboko no na nguya yawe ozali kotambusa bango ozali kopesa bango resite yawe mpona nini toeleve kombo na yo te ozali kobatela mabota na biso bandeko na biso bazali kobima kokende misala bandeko na biso l'Éternel Dieu bazali kosala na ba maison de repos bazali kosala l'Éternel na ba titre service bandeko na biso yawe nkolo bazali kosala na bopito yawe ozali nzambe yawe ozali kobatela bango ozali kobomba yawe tozali komata ba metro ba bis tozali kotambola na ba jardin kobima kozwa mopepe kokota magasin esika oyo l'Éternel Dieu epidemie ekoki kotambola ndenge na ndenge kasi yawe ozali kolakisa ntango nyonso bolamu mpe bokasi na yo yawe tozali kokontinue kotémoigne yo ke yawe totambolaka na marke na yo na makilano yesu masiya oyo ezali kobomba biso ezali kofinika biso yawe oza nzambe oyo oza malamu oza nzambe oyo kobongwanaka te ozali oyo kozalaka mpo kowumelaka libela na libela nzambe oyo lokumu nkembo na masanjoli yawe nekotombole epai na yo nekozongisa epai na yo nzambe oyo obongi na yango nekozongisa epai na yo mokonzi malamu oyo obongi na nkembo oyo obongi na nguya oyo kotikaka biso te yawe koloba yawe kontinue kozala mobateli kontinue kozala mobateli nzambe kontinue kozala mobateli nzambe kontinue kozala mosimbi ya baningami na biso ya église corps de Christ mosimbi ya mabota na biso ya bandako na biso ya bafamille na biso biologique yawe quel que soit de loin là où ils sont Seigneur tozali koabandone bango yawe nasala loboko no na nguya nasala loboko no na nkembo yo oyo kobongolaka ti okolingaka biso yo oyo lokumu nkembo na masanjoli yawe tokokontinue kozongisa epai na yo mosungi Alléluia. Il y a pas de biso tu élevé yo te. Il y a pas ni tu élevé yo te ba o bazali ko kumbisa mokili. Il y a ba lemba ko élevé ba roi na bango te. Ba lemba ko lever ya ba konzi na bango te. Il y a tant de zali ko tala en Amérique. Combien bazali ko élever trône. Combien ya bazali ko élever Biden. Il y a bongo yo nzambe oyo kele biso mokonzi oyo vandi likolo na nyonso ko simbaka vina biso yawe kolo obongi na masanjoli yawe obongi na nkembo yawe obongi na nyonso kumba mana yo zala eleve nzambe oyo haleluya zala eleve yo oyo vandi na trône eleki ba trône nyonso zala eleve nzambe na nyonso ya mosusu azate haleluya bandeke bako yembela yo bandeke bako kumisa yo kolo
po ete yo nde osala kibango na yango bakoyebela yo baneke bakoyebela yo. Haleluya Nzambe. Baneke bakokumisa yo oete yo nde osala kibango na yango bakoyebela yo. Yawe mpona nini te. Haleluya. Aipe yembe sikozali na ngai kana yembela yo poete yonde osalaki ngai otinelaki ngai mobikisi akufelaki ngana ekulusu pona bolingo na yo kolonanga esikozali oyembi elongo na ngai sikozali yemba na nga nzembo oyo. Haleluya. Soki bandeke bazali kokumbisa Nzambe, haleluya, soki banyama banzete ezali koeleve ye ndeko na nga bongo oyo abatelaki biso akelaki biso na lolenge na ye azali kolakisa bokasi ne na vi na yo, azali kolakisa bokasi na ye na libota na yo, azali kolakisa bokasi no kati na bana na yo, kati na bozwi na yo, azali kolakisa bokasi. Mpona nini te oyembela po ani tozala reconnaissant. Haleluya. Oza Nzambe. Haleluya. Oza Nzambe. Haleluya. Yemba na ngai. Haleluya. Haleluya. Naipe tikana yembela yo poete na yo kononanga naipe tikana yembela yo poete yome wasalaki otinelaki ngai mobikisi yaoza Nzambe akufela yaoza Nzambe ngana ekulusu ona bolingo na yo kolonanga ye ayaki akufaki mpona biso mpona yo na ngai. Tala tina terme na biso ezali lelo. Avec Jésus nous sommes en sécurité. Haleluya. Ozali kotombola Yesu wana ya mpona nini te. Soki bandeke tozali koyeba bazali koeleve yo bongo yo na ngai place ozali koeleve koma Nzambe wana oyo ayaki mpona yo sambeli na kombo na Yesu. Nzambe oyo yawe yaki mpona ngai osopaki makilano mpona ngai yawe yaki po tobikisa bomoi na ngai mpona nini eleve kombo na yo te. Yawe soki bandeke banzeto evandi na zamba yawe oyo kelaki na mystère no yawe ezali kovivre na malili, ezali kovivre na mopepe, ezali kovivre na mai. Yawe mengai ozali kosala obele kopo ya mai oyo yawe nakoki komela na vivre, kopo ya mai oyo nakoki kotombola yawe l'Éternel et alimenter vie na nga mobimba. Yawe ozali kobomba nga kati na malili, ozali kobomba nga na se ya mbula. Nzambe oyo yawe nakokanisa na nani? Nakokanisa na nani Nzambe oyo ya mystère ya vie na biso? Yawe na kotombola yo,
Yahweh ne ko élever yo. Yahweh vie na ngai ezalaka sans yo rien. Ozali nzambe se souvenaka na ngai, ozali nzambe oyo ko protéger à l'éternel Dieu. Avec toi Jésus nous sommes en sécurité. Avec toi Jésus nous craignons rien. Avec toi Jésus nous marchons dans la sainteté. Avec toi Jésus nous marchons dans la vie de victoire. Alléluia. Yahweh na kokaniso na nani. Yahweh. Alléluia. Soki nyonso ezali koleve kombo na yo, soki nyonso Yahweh ezali kokumbisa yo, oyo nyonso Yahweh vandi na movuma Yahweh, Bible ezali koloba Yahweh se revelaka eko elevaka kombo na yo, ya bongo vi oya biso batu. Na tomboli yo Nzambe, Nzambe Yahweh na mona kabolamu na yo, Nzambe oyo salelaka ngangolu na yo, Nzambe oyo soki nazana mawa Yahweh yaka, Nzambe oyo Yahweh soki nazana pasi Yahweh yaka, Nzambe oyo soki na bengi yo na tango malade, na bengi yo pona bandeko na ngai yo mimonisaka, Nzambe oyo soki na tema bolongo na se Yahweh repondaka, Nzambe oyo yako pangosaka mai na miso, olongolaka mawa Yahweh kati na mitema na biso, Yahweh oza Nzambe, oza Nzambe. Alléluia, Nzambe olokumu nkembo na masanjoli Yahweh kozonga kepai na yo. Oza Nzambe Yahweh olokumu nkembo na masanjoli Yahweh toko continue kozonga sepai na yo Nzambe. Nani oya kokai na yo? Totombola nani elonga oya mitema na biso Yahweh zayo. Ozali mai na bomoi, ozali liloba Yahweh oyo vandisaka mitema na biso, ozali mosungi Yahweh oyo tambusaka vi na biso, ozali Nzambe oyo kotikaka biso te, ozali mokonzi malamu oyo vandaka pene na biso Yahweh. Nani tokokanisa na yo mosusu azate? Yahweh merci natangaka bolamu na yo. Yahweh tozali Nzambe oselwanyaka kati na ngate, butu ovandaka kati na makanisi na nga, na se ya ndoto Yahweh yako revelaka nga Yahweh maloba na ntalo, Yahweh yako siraka vi na nga ya travers ta parole, Yahweh nalinga kovanda mosika ya liloba na yo te, Yahweh oza Nzambe liloba nonde mute pambolisanga motema ke nazali kotambola na masumu, liloba no mute pambolisanga motema soki nani koseloigner na yo, liloba no Yahweh mute zongisanga Yahweh na présence na yo Nzambe. Alléluia. Nani akokai na yo? Nzambe na lukaka, Nzambe na kumbisaka, Nzambe yeba ko pouvoir na ba vie na biso, Nzambe oyo tikaka biso te, Nzambe oyo zalaka mokonzi na biso, Nzambe oyo bongo na kate, Nzambe oyo toko continuer ko élever na bomoi na biso, Nzambe oyo to continuer ko élever, Nzambe ozali vi na biso, Nzambe ozali nyonso kati na bomoi na biso, Nzambe oyo kotikaka biso te, Nzambe oyo lokumu nkembo na masanjoli soki tozongisa epai na yo te tokozongisa epai na nani? Merci Jésus, merci po toza malamu, merci po toza esengo, merci po toza elikia, merci po tozali oyo kozalaka pe koumelaka libela na libela, merci po toza malamu, merci po toza elikia Nzambe na bomoi, Nzambe na nga na nguya l'éternel Dieu kotika biso te. Alléluia. Oza Nzambe. Alléluia. Ya oza Nzambe. Alléluia. Simba biso Yahweh nkolo. Simba biso. Alléluia. Oza Nzambe. Alléluia. Nakoluka Yahweh, nakobena yo, zala Nzambe na ngai, zala Nzambe na ngai, Masiya Yesu. Nakoluka Yahweh, nazobena yo, nazaluka Yahweh, nazobena yo, zala Nzambe na ngai, zala Nzambe na ngai, Masiya Yesu.
na ngai. Combien oyo bache elika na banganga kisi. Ndeko na nga balemba koluka bango te. Soka moni makasi esili bazongaka epai ape oyo apesaki ye kisi. Po ete luka lisusu ngolu bongo yo na ngai. Oyo toza na Nzambe. Oyo ntango mosusu bafaiblesse elataka biso na nzoto. Oyo mosusu azata koki kosimba vi na yo mpe vi na ngai. Moment oyo tozali koluka ye. Confirme présence na ye ezala kati na vi na yo. Tanga Nzambe oyo yo lingaka. Ndeko na ngai. Alléluia. Webi tango nyo tozali kosambela na beglise. Oyo tokosambelaka bavoi ote chaque moto ayebi nani abelelaka. Alléluia. Chaque moto ayebi Nzambe nini abengaka. Me yo na nga toluka Nzambe oyo ya Yesu Masiya, Nzambe oyo ya Israel, Nzambe oyo ayaki oyo apanchaki mpona biso, oyo atindaki Yesu Masiya, oyo ayaki mpona vi na biso, oyo na ye toza na sécurité. Nzambe wana ye wana nalingi yo oloba oyebisa ye kolingaka ye ke olukaka ye ozali koluke na solo. Nzambe wana ye wana nalingi yo oyebisa ke sans ye na vi na yo yo za pamba. Apusanaka pene ya oyo apusanaka pene na ye. Haleluya. Ya oza Nzambe osambele ozali koluka Nzambe wana. Lobe pa ya Nzambe Yesu Masiya oza Nzambe na ngai. Lobe pa ya Nzambe oya Israel ozali Nzambe na ngai. Lobe pa ya Nzambe oya Abraham ozali Nzambe na ngai. Haleluya. Yawe nakokaniso na nani? Mokonzi malamu abomo ina biso yawe ezalaka nde yo. Nzambe toluka butu na moyo yawe. Bazwa bozwi ya solo epa ya ba Nzamba mokili oyo yawe bakoma na suka. Epesa bango esengo te yawe, sekiriza vi na bango te. Yawe suka na yango bakufa oyo bakanisaka kosomba mokili na mbongo yawe. Bakufa oyo bakanisaka yawe kosomba vi na bango na mbongo yawe. Bakenda kasi yaba oyo babomba elike pai na yo. Yawe tala moyibi ne kuluzi. Alléluia. A reconnaître alobi na nini lelo na zala na yo na paradis. Yawe yo confirma ye. Yawe za Nzambe oyo nyonso avandaka na loboko no yawe avanda na kimia. Yo nde muto zali sécurité ya vie na biso. Yo nde muto zali sécurité ya bomo ya vie spirituelle na biso. Nzambe mosusu tokoki kobenga azate. Mosusu azate. Alléluia. Baninga na bovandi na line Nzambe mosusu azate. Soki Yesu Masiya te benga ye na vie na yo. Luka ye na vie na yo. Confirmer présence ne na ndako na yo. Alléluia. Yenda zali sécurité. Yenda zali sécurité ndenge tolobaki mokolo wana kondima na biso. Il faut elengisaka mokili kondima na biso. Il faut elengisaka bato bakondimaka Nzambe te. Alléluia. Lokola roi anebune kozoro mokolo mosusu akamwe que Daniel azalaki garder na baningani avec un ange au milieu du feu. Alléluia. Yo nanga tozana milieu ya moment oyo tozali ko passer ya pandémie ndeko na ngai oyo ezali ko épargner personne oyo evandi na droite na gauche na biso oyo ekoki kokota tout le temps. Bisika tozali kotambola oyo tokoki komema tout le temps na bandako na biso. Mais lobe pa ya Yesu wana yo zali sécurité na ngai. Alléluia. Tango nyonso na teyaka na lobaka to ignorer tempête te. Tu n'ignores pas les tempêtes, le vent qui se bat à tes côtés. N'ignore pas la tempête. Alléluia. Tu as le droit d'avoir quelqu'un qui te protège. Et quelqu'un là, c'est Jésus-Christ, le roi des rois. Yahweh mobateli malamu. Yahweh yaka ozala Nzambe na biso Yahweh. Tozali koluka pamba te Yahweh. Tala lelo ba temple na biso ekangami. Tala lelo l'Éternel Dieu ba temple na biso ezali ya kokangama Yahweh. Kasi ya mitema na biso ezali ya kofongama pona kwa adore yo. Mitema na biso ezali temple ya Saint-Esprit. Oyo lobaki na biso ezali temple ya Saint-Esprit. Yahweh ezali ya kofongama l'Éternel Dieu pona ko lever yo Nzambe. Ezali ya kofongama ya pona kokumbisa monene na yo. Yahweh talatina yaka. Yahweh to ana posa na yo. Yahweh toko luko butu na moi. Yahweh toko invoquer présence na yo tango nyonso na bomo na biso.
pour te présence nous na ba vie na biso yawe yango ezalaka échec à diable présence nous na ba vie na biso yawe yango ezalaka échec ya monguna l'éternel même ce qu'a côté attaqué avant d'aka l'éternel Dieu alléluia ce jour-là le roi Nebuchadnezzar a kamwe alobi j'ai mis 3 personnes dans le feu mais il y a le 4e oh alléluia yawe ce qui miso ya bana ne komona kate kasi ennemi oya ko persécuter biso yawe azali komona alléluia yawe ce qui miso na biso ya kibomoto ezali komona te yawe kasi ba ennemi na biso o bazali ko combattre biso ya bazali komona que toi na protecteur talatina l'éternel Dieu yawe toli ko vanda silence te yawe toli ko vanda silence te yawe toli to continuer ko luka yo nzambe toli to continuer ko luka yo mokonzi malamu nzambe oyo za malamu oyo ko bongwa na batio ko zala ko mela libela na libela mosungi malamu ya bomo ina biso nzambe ya nyonso mosungi na nkembo oyo vandi bisika beleki nyonso haleluya yawe mosusu to benga zate yawe mosusu to benga zate yawe tozana basinga loketo te koki ko protéger biso toyebi banzela wana te yawe tozana matiti te o chambre oyo mutu akotaka te yango protéger kanga yawe zate na bandako na biso o chambre oyo mutu akota te yango pa ibozwi na ngai eutaka yawe toyebi te yawe protecteur na biso eza obele yo oyo simba fongola ya bomoi na biso oyo protégeaka biso haleluya oyo kanga bomoi na biso oyo mutu mosusu akoki kofongola aza te yawe oyo présence no kati na biso etremblesaka ennemi nzambe oyo nakokaniso na nani elonga motema na biso elonga bomoi na biso yawe eza yo esengo na biso yawe eza yo nzambe ya masanjoli nzambe na nyonso yawe eza yo haleluya oza nzambe yawe kumbama na yo yawe sanjolama na yo elonga nani yawe obiso tokoki kokompare na yo mosungi malamu oyo obongwanaka te nzambe oyo kolingaka biso elika na biso ya masanjoli yawe ezalaka yo soki totomboli yo te yawe tokotombola nzambe nini elonga na nkembo zala eleve haleluya naluka nzambe nanga naluka nzambe nanga naluka nzambe nanga ino akoya nolanga naluka nzambe nanga naluka nzambe ya mawa naluka nzambe nanga ino akoya nolanga Yesu naluka nzambe nanga naluka nzambe ya mawa naluka nzambe nanga ino akoya nolanga o Yesu naluka nzambe nanga naluka nzambe ya mawa o naluka
pesa requête ne pas na nzambe. Nzambe ayebi posa motema na yo. Nzambe ayebi posa ya ndako na yo. Nzambe ayebi posa ya bana na yo. Lakisa ye pesa oyo yozali na yango posa po ete nzambe ayanola yo. Sambele siko zali senga azali nzambe azali papa oyo akoyokaka biso oyo akopusa na kapene na biso. Yalobi azali pene mpona koyoka biso, azali pene mpona koyanola biso, azali koloba combien même nos pères sont méchants, mais bapesaka bana na bango oyo bakosengaka bango. Jamais basengaka bango lipa apesa libanga, jamais basengaka nyama apesa bango nyoka. Na yango yo mpo ozali pene, ozali mwana na nzambe, ozali mwana epai na ye, mwana oyo alobaka epai ya papa na ye. Ozali kosambela epai ya nzambe ayanola pasi ya motema na yo esika ozali. Soki maladi, soki kozanga tu oza na yango posa, ye azali nzambe, aza fidèle. Fidèle oyo ayokaka biso, fidèle oyo alobaki, oyo Jésus Christ alobaki oyo nyonso bokosenga na kombo na ngai kati na kondima na kopesa. Nango moma oyo tozali kosambela sambela esika ozali. Yahweh merci. Merci Yahweh. Na moma oyo opesaka biso Yahweh bana no, na moma oyo Yahweh moko na moko azali kofongola mongongo esika azali. Yahweh bongi na masanjoli oyo bongi na nkembo oyo ezali posa ya motema ya moko na moko l'Éternel Dieu. Yahweh tike to yanola mabondeli. Combien Yahweh na moma oyo bazali kolela ban crise. Combien na moma oyo l'Éternel Dieu Yahweh ba misusu na Afrique bazali komona tala ba fete bandito kozwa mbongo wapi, tala ba wenze zali akokangama. Yahweh combien bazali kolela, Yahweh bazana pasi nkolo, ba misusu bazangi mbongo oyo bakoki kozwa kisi, ba misusu bazangi mbongo oyo bakoki kozwa la traitement. Yahweh combien bazali kolela na moment oyo l'Éternel Dieu, alléluia. Yahweh combien bazali enfermé, Yahweh Alléluia, pote ya bazali komona esika basimba te tongo etani ya bazali komona esika bakende te. Nzambo oyo zalaka malamu, nzambo oyo bongo na kate mosungi malamu l'Éternel Dieu. Yahweh nazali kobondela epai na yo. Yahweh fongola bikuke ya lola. Yahweh yoka mabondeli ya bana na yo, yoka mabondeli ya peuple de Dieu. Yahweh yoka mabondeli na biso, yoka nkolo nzambo yo bongo na katoko tika biso te elonga mitema na biso. Yahweh to epai na yo. Haleluya. Nani akokani na yo? Nani akokani na yo nzambe malamu? Nani akokani na yo nzambe na nkembo? Nani akokani na yo yo oyo tonda bolingo? Nani yawa kozala lokola yo Yahweh? Toye liboso ya trône na yo. Yahweh nzambe musuto koki kosenga Yahweh azate. Yahweh tango zali kosola na batu na Afrique. Yahweh zali koyoka kolela ya batu Afrique. Yahweh tozali kozanga Yahweh tango musu moye ya kosunga moto nyonso l'Éternel Dieu. Yahweh mawana yo ekita l'Éternel Dieu nzambe oyo yokaka mabondeli. Yahweh yanola. Yahweh tala pays na bio continent na biso Afrique, tala Angola, tala Congo, tala Gabon, tala Congo Brazzaville, tala Centrafrique, tala l'Éternel Dieu, Afrique en général, l'Éternel Dieu zali kolela. Yahweh tala Côte d'Ivoire, esika oya l'élection, ezali kolega lisusu l'Éternel Dieu. Yahweh nzambe, ozali nzambe oyo za malamu Yahweh. Yahweh zala mosungi, Yahweh zala nzambe oyo kozala kamalamu, zala nzambe Yahweh oyo kokitsa mawana yo pona mboka na biso Afrique. Yahweh tala na Amérique élection ezali koleka, quelle que soit distinction Yahweh bazali ko distinguer politiquement. Yahweh pona nini te biso na Afrique à chaque élection Yahweh zelaka synonyme ya guerre, synonyme ya tuerie, synonyme l'Éternel Dieu ya malheur. Seigneur Yahweh yaka nkolo yaka yokela biso mawa. Yahweh tala ba innocent l'Éternel Dieu oyo na Côte d'Ivoire ya balingi ya babandi kokufa bakufi déjà. Yahweh nzambe, Yahweh kita conscience na peuple africain, kita conscience esika ba konzi na biso, kita conscience na ba oyo pesi grâce Yahweh ya vie politique, kita conscience nzambo za malamu, kita conscience yo oyo kozalaka peko umela libela na libela. Yahweh zala nzambe, Yahweh mawano Yahweh kita tala ya tozali kobundana na
pandémie oh l'éternel Dieu ezali ko menacer mokili ya bongo na se ya élection lisusu l'éternel Dieu peuple na yo na Côte d'Ivoire l'éternel Dieu baliko sa plonger sous la guerre civile l'éternel Dieu Yahweh garde Yahweh lakisa exemple ya Amérique Yahweh zanzambe Yahweh tozali ko senge pai na yo esika bandako o ezangi ya kolia Yahweh pesa ya kolia esika o Yahweh mosolo ezangi Yahweh pesa même biso na Europe awa combien de personnes Yahweh tozali kolela combien de personnes Yahweh kolo tozali kolela combien de personnes bazali kolala bazali kolamuka azali koyeba telobi na tongo na kosala nini pote na zangi papier séjour pote na zangi mosala Yahweh nzambe l'éternel Dieu veillez na chaque ndako l'éternel Dieu awa en Europe l'éternel Dieu tozali ko senge pai na yo mosungi malamu combien Yahweh pe ba santé zali ko tungisa bango combien l'éternel Dieu ba santé zali ko tungisa ba mama na biso ba papa na biso nzambo yo ko bongo na bate nzambo ko zalaka pe ko umela libela na libela Yahweh to na trône na yo Seigneur to na trône na yo mosusu azate Yahweh o biso to koki kolelela mosusu azate Yahweh o biso to koki kobenga mosusu azate o biso to koki kobelela na existence Yahweh tozali kotika mboka Congo Yahweh na maboko na yo Yahweh veille na politique à Congo nzambo za malamu l'éternel Dieu tel peuple o Yahweh ko levaka kombo na yo ya bazali kolela butu na moi ya ba innocent bazali kolala nzala ba innocent bazangi misala ba innocent Yahweh bazali kolala na babalabala Yahweh tala ba politique mboka na biso zali ko stagner gauche à droite tala Angola Yahweh tozali kotika ba mboka na biso na maboko na yo Yahweh nzambe mosusu azate Yahweh nzambe mosusu azate otokoki kobelela mosusu azate tokoki kobenga Yahweh kolo toboyi minduki Yahweh toboyi bitumba toboyi makila ya peuple de Dieu l'éternel Dieu ya bana na nzambe ya peuple oyo kela Yahweh ekulaka inutile Yahweh alors ko pesi biso beaucoup des opportunités Yahweh pesi grâce africaine atanga o pesi africain mayele pona nite ya to kwa ko gouverner bamboka na biso ya na mayele o pesi biso Yahweh éloigne-nous du mal éloigne le peuple africain du mal Seigneur éloigne-nous du mal Yahweh tu es dit que Yahweh tozali le plus grand tozali likolote tozali le plus grand que bakoko na biso que bata mayele kasi Yahweh yoka prière ya biso faible peuple l'éternel otoko senga ke pai na yo otoko lela ke pai na yo Yahweh tango nyonso tozali kofongola ba télévision Yahweh tala ba clameur tozali kolanda tala bato bazali kolela tala makile zali kotanga tala bato bazali kolela nzala tala bato bazali ko manifester l'éternel Dieu chacun azali ko lutter pour na lipa na ye Yahweh yo lobaki na mokili oyo to lia olonaki opesaki biso nyonso Yahweh pour la nini que peuple africain à se réjouir l'éternel Dieu na oyo pesa ye Yahweh tozali ko bonde le pai na yo tozali ko bonde le pai na yo nzambo za malamu sans toi Seigneur nous ne pouvons rien mais avec toi Seigneur nous avons l'assurance alléluia Yahweh batte l'église na biso batte la église na nzambe batte la église universelle batte l'église ya yeba batte la peuple nyonso Yahweh oyo ezali kochama bolongo na se Yahweh ezali koluka yo Yahweh bomba bana na nzambe Yahweh kovantisa biso mosika na yo te Yahweh tala butu na moto ezali koutiliser tous les moyens ya poto tozala ensemble pote prière na biso ezali efficace yo lobi prière ya 2 ou 3 yango ezalaka efficace l'éternel Dieu quel que soit là où nous sommes chacun à sa maison Seigneur touche-nous pour que l'antenne de nos prières soit forte pour que l'antenne de nos prières soit efficace pour qu'antenne de nos prières ne se lâche pas l'éternel Dieu alléluia bomba biso Yahweh nzambo za malamu mosusu azate alléluia na kombo na Yesu Masia tozali kobondela pona ba malade Yahweh o bavandi pene na biso tozali kobondela pona ba malade o ezali ba voisin na biso tozali kobondela ba malade ya bavandi na église l'éternel Dieu yo opesa guérison
yo oyebi moko na moko esika azali esika vandi yawe tika totanda loboko no na nguya tika totanda loboko no na nkembo yawe yo obikisa po ete mosusu azate. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Yazali Nzambe. Merci Jésus-Christ. Merci Jésus. Alléluia. Ici kozali lobi. Amen. Tobeteli Yesu na maboko. Alléluia. Alléluia. Zalaka mercredi tu auras l'exhortation na biso ya quelques minutes. Comme ndenge tomoni thème na biso na ba bazali na ba bazana Facebook bozui thème otozana yango ke avec nous sommes en sécurité avec Jésus-Christ. O ezali thème na moment oyo tozoko passer que nous passons de pandémie, c'est dit notre sécurité c'est Jésus-Christ. Vous savez pourquoi? Parce que nous sortons, nous nous promenons. C'est dit nous entrons dans les endroits, nous marchons dans les bus, dans les métros. La seule sécurité que nous possédons, c'est Jésus-Christ. Dans le monde où nous allons vivre, où nous avons la réalité, le monde où nous allons vendre, où vie à millions de personnes, des millions de personnes de ce monde, nous vivons dans le peur. Nous vivons dans le peur. Voilà pourquoi pour les enfants de Dieu, je voulais édifier les enfants de Dieu, que nous puissions comprendre que nous, en tant que les enfants de Dieu, nous possédons la sécurité de Jésus-Christ. Il est avec nous. Même Yemoko Nzambe alobake, oyoye asimbi, monguna akoki ko bujata mokete. Esika oya vandi, esika sécurité na biso mobimba, et vandi. Potazali Nzambe, oyazali malamu, potazali Nzambe, oyazali Nzambe na bolingo. Ye ayaki Jésus ayaki pour la biso to vivre na ko banga te, mais ayaki ko préparer biso pour être face au combat, te ba ko tia confiance na biso pai na ye. Face à combat que nous luttons, comme c'est un combat spirituel. Comme un combat spirituel, ye ayaki que face à combat, ye azana biso. Tobi que en ce moment, nous pensons que le monde est troublé. Le monde est troublé quand nous voyons les informations. Tant tozali ko tala gauche à droite, tozali ko mona, tozali ko yoka bami banani tozaki na bango. Vraiment, tozali ko vivre kati na kobanga na mukili oyo ezali bitumba. Mais na bana na Nzambe na limé ko edifier bino susu. Pourquoi lelo? Codifier sous pourquoi lelo kolobake Jésus-Christ est notre sécurité. Asa sécurité na biso tokotanga na livre ya de Timothée, deuxième lettre ya Timothée 3:1. Simplement apôtre Paul écrit ceci à cette deuxième lettre. Sachez que dans les derniers temps, il y aura des temps difficiles. Apôtre Paul, il avait déjà prophétisé tout ce temps que nous traversons aujourd'hui. Que dans les derniers temps, il y aura des temps difficiles. Tous en a temps difficiles, où tous allez vivre, où ils allaient déjà proclamer. Ba prophète akalaba lobela yango, ba apôtre akalaba lobela yango, biso lelo, tozali ko vivre ba temps oyo. Voilà pourquoi Christ est notre sécurité. Nzamba eba déjà ko pouvoir Christ peut être avant da kati na biso. Alléluia. Tango nazotanga, nazomona nini mokili ezali nakobanga, mais moi je me plonge toujours dans la parole de Dieu. Dans deux versets, il y a le bosso il y a 2 Timothée que les derniers jours que nous vivons sont des temps difficiles. Imaginez que pandémie autobandé il y a un mois de mars et il y a peu passé et continuer les sous selon l'estimation. Même jusqu'à fin décembre. Ce n'est pas un moment facile.
Imaginez que moi, oh, yango to vivaka de sengo, mois de décembre, yango to vivaka en famille, ya sengo. Mais à ce moment, nous ne pouvons pas. C'est-à-dire, nous traversons un temps imaginable. Si je me tourne pas dans la génération Nabiso, même la génération, oh, peut-être papa Nabiso Baleki, c'est la première fois que nous traversons un temps pareil. Mboule Zalaka, inondation Zalaka, tremblement de terre Zalaka. Mais comment on a ce tremblement de terre en Europe, en Afrique, bien. Ce que c'est en Asie, en Europe, c'est bien. Ce que c'est en Europe, en Asie, c'est bien. Ce que c'est en Amérique. Mais aujourd'hui, c'est tout le monde. C'est-à-dire le monde entier tremble. Le monde entier bouge. Mon frère et sœur, comme je dis souvent, n'ignore pas la tempête. Quand la tempête est là, réveillez le Christ. Réveillons le Christ. Dites que tu es notre sécurité. Tango kobanga, quand la peur commence à envahir, c'est des alliés comme Matelabiso et Zali Koleka. Il faut te vendre kati na makomi. Vanda kati na makomi. Mais dites que Jésus tu es Emmanuel. Emmanuel, Dieu parmi nous. C'est-à-dire là où il y a sa présence. Alléluia. Là où il y a présence, là où il y a sa présence, il y a la sécurité. Mutu nyonso oyo atiaka elika na eloko moko soka yebike eloko wana eza penene même ba oyo tolobako atangi ki setangolaka na mayaka sala boete c'est dit tanga yebike mayaka ne zali akokangama bolinga tazaka na sécurité bongo biso otoza na Christ bana na Nzambe oyo Christ aza espoir na biso otolobaka que Christ à nous c'est l'espérance. Il est notre espérance à qui nous espérons chaque jour, chaque minute, même chaque seconde. Emmanuel, Dieu est avec nous. Christ, il est la meilleure nouvelle de tout l'univers. C'est-à-dire, l'arrivée de Christ était un sujet de joie pour nous, pour le monde. Quel que soit nous n'étions pas encore nés, mais nous héritions cette grâce de croire dans la parole de Dieu, de vivre la parole de Dieu, de marcher dans la parole de Dieu, de vivre cet amour de la parole de Dieu. Voilà pourquoi nous allons lire les derniers versets que j'ai donnés. Luc 2:10. De la venue de Jésus-Christ, qu'est-ce que la parole nous dit? Luc 2:10. Ceux qui sont dans WhatsApp, Facebook, je crois que c'est déjà écrit, seulement ceux qui sont dans le Zoom, que vous pouvez lire. Nous avions donné 2 Timothée 3:1. C'est du deuxième livre de Timothée. Sachez que dans les derniers temps, il y aura des temps difficiles. Mais dans le livre de Luc 2:10, qu'est-ce que la Bible nous dit? La venue de Christ. Quand les anges, ils sont partis visiter les sages. Ils ont dit que, n'ayez pas peur. Oui. Je viens vous annoncer une bonne nouvelle qui sera une grande joie pour tout votre peuple. Cette nouvelle, c'était quelle nouvelle? Que dans la ville de Bethléem, vous en avez un sauveur. Un sauveur, c'est celui qui sauve. C'est lui qui nous met en sécurité. C'est lui qui combat pour nous. C'est lui qui tient à côté de nous. C'est lui qui nous donne l'assurance qu'il est notre Dieu, il est à côté de nous. Emmanuel, Dieu parmi nous. Et quand sa présence est là, c'est l'échec des diables. Continuons à méditer dans le livre de Daniel. Quand le roi Nebuchadnezzar avait mis Daniel dans le feu, c'était la présence de Dieu qui était au milieu de feu, là où il habitait, là où ils étaient Daniel et ses amis. Alors, et nous, que nous vivons dans ce monde difficile, nous vivons avec le Christ. Alléluia. Christ est avec nous. Aujourd'hui, ce n'est pas seulement la bonne nouvelle, mais sa présence qui est assurée dans nos vies. Avoir Christ, pas simplement avoir Dieu dans notre vie. Aussi, Emmanuel, qui règne dans notre cœur. C'est-à-dire, nous vivons dans l'assurance qu'il y a un monsieur, sécurité, qui règne dans notre vie. Voilà pourquoi nous marchons sans crainte. Il nous met en sécurité. Il nous protège, il nous couvre, mes frères et sœurs. N'ayons pas crainte.
Ne doutons pas de la parole de Dieu. Nous devons avoir la foi. Cette foi qui continue à grandir dans notre vie. Foi qu'on dit, mais qu'on continue à coller na bomo inabiso. C'est Dieu lui-même. Tous ces passages que nous avions lus les semaines ou les mois passés, nous avons lu à chaque moment, de chaque parole était écrite, ne crains pas, ne crains rien. Je suis avec vous. C'est-à-dire, nous sommes en sécurité, peu importe les temps difficiles que nous traversons aujourd'hui. Apôtre Paul nous avait avertis. Nous allons traverser les temps difficiles, mais dans les temps difficiles, il est là avec nous. Il ne nous abandonne pas, comme notre frère qui chante Frère Mété avait chanté. Dans les temps de joie, tu es avec nous. Et dans la peine aussi, tu n'oublies pas. Il est là. Dans le feu, il est là. Quand le diable met son feu, le feu du Seigneur vient pour éteindre le feu des diables. Ayez en toi l'assurance que tu es en sécurité en Jésus-Christ. Voilà pourquoi je vais te recommander chaque matin, tu n'oublies pas d'invoquer le nom de Jésus dans ta vie. Aussitôt que tu es à la maison, chaque midi, que Dieu te donne la grâce, invoque le nom de Jésus dans ta maison. Chaque soir, invoque le nom de Jésus, parce qu'il est la seule sécurité que tu possèdes. Mes frères et sœurs, les sages sont là, les savants sont là, mais depuis le mois de mars, jusqu'à aujourd'hui, imaginez, il n'y a pas encore le vaccin, alors qui est ton vaccin? Tu pourrais être contaminé, infecté comme les autres. Mais par la grâce de Dieu, nous sommes, par son sang, nous sommes gardés par son sang. Il couvre nos maisons, comme nous avons dit ce qu'ils étaient à l'église Yeba. Il a mis un arc-en-ciel dans notre vie. Il a divisé le mal. Vous et moi, nous sommes cachés aux côtés du bien. Il est au milieu. Il marche. C'est-à-dire, il n'y a pas une goutte d'eau qui peut traverser de gauche à droite pour te toucher. Il est notre Dieu. Il est notre Seigneur. Tu n'oublies pas ça. Il te garde, il te protège. Il est là pour toi. Garde la confiance en lui. Garde ta foi. Mais ignore pas la présence de Jésus dans ta vie. Invoque-le jour et nuit. Ne s'éloigne pas de cette parole qui est la parole de vie. Ne s'éloigne pas de Christ. Garde ton espérance à lui. Il te donnera la paix. Il continuera à assurer ta sécurité, car il est la seule sécurité dans notre vie. Azali les seules sécurité na bomo inabiso. O azali ko simba biso, o azali ko bomba biso, o azali ko batela biso. Ce qui azali qui les bonnes nouvelles, o yaki na mokil, ayaki poita bomba yona suka. Tu n'oublies pas que Jésus est ton roc. Il est ton rocher. Azali li banga na yo yantalo. Esika oyo bombami, esika oyo flèche ya ennemi ekoki kokota ta mokete. Nzambe acha arc-en-ciel liboso na yo, abomba yo. Esika acha arc-en-ciel pai na yo, alingate mbule noka, alingate obetela malili. Il est là pour te protéger. Il est là pour te garder. Que notre Dieu soit un Dieu puissant, qu'il soit un Dieu protecteur, un Dieu qui nous abandonne pas. Que cette petite parole d'aujourd'hui, cette petite exhortation reste ancrée dans ton cœur et compte sur Jésus. Moi aussi, je compte sur le Christ, notre Seigneur. Soyez bénis, prions au nom de Jésus-Christ. Notre Dieu, notre Seigneur à qui nous nous confions jour et nuit. Seigneur, nous te disons merci. Parce que chaque jour, tu continues à nous assurer ta parole. Chaque jour, continue à nous protéger. Aujourd'hui, tu nous as parlé que tu es la sécurité de notre vie. Avec toi, Seigneur, nous vivons en sécurité. Avec toi, nous dormons comme des bébés. Tu es digne. Aucun Dieu ne sera semblable à toi. Voilà pourquoi, en ce moment, moi et ma famille chrétienne, ma famille biologique, ma maison, Seigneur,
nous avons donné ce temps pour t'élever, pour te louer, pour abandonner notre vie, nos maisons entre tes mains. Veille sur nous. Par ton Seigneur que nous avons assurance que tu es notre Dieu. Que Dieu veille sur vous, veille sur la vie de chacun de vous. Ainsi, je prie et je dis Amen. Amen. Dieu vous bénisse. Dieu bénisse sa parole et règne dans votre cœur. Amen.